Moko ya makono ya somo oyo mokili na biso ezwa, ministele etali mabi ya bokolongono bwa nzoto ezwi bongo mikano miye na bituka nyonso ya ekolo na biso. Mangwele ezali kopesama to ekopesama ya ofele. Ah, oye! Oye, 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 oye. Mama na ngai ye, mama na ngai oyo nani nazomona awa? Oye, Mame Pelisa, yo mpo outi na pavia ba maladi ya COVID, omoni e yo moto obandaki kondima maladi oyo te. Epelisa, boyei malamu awa. Ngai nazali kosala mosala awa mpo na kosunga. Nayebaki kaka mokolo moko okozwa mayele mpe okoya kozwa mangwele. Papa Mbala, olingi oloba sikoyo ngai banda kala wana nazala na ngai mayele te? Keba koluka ngai te eh. Ozobosana ngai nazala na ngai sardine, motu na ngai etikala mosika kuna, soki mpe na Maroc, soki mpe na Espagne. Awa nazali kaka nzoto ezanga motu. Malembe, mame Pelisa, bamaladi bazali pembeni. Papa Mbala, yo moto ozali kokabola bamangwele, kasi kende na bamangwele na yo, kota na lopitalo oyo, pesa yango na bato nyonso bazali kobela COVID. Epelisa, mangwele ezali kaka mpo na bamaladi oyo bazali na hopitalo te, kasi koleka lisusu mpo na baoyo bazali na nzoto makasi. Kasi yo te moto oyebisaki biso na mbala eleki ete mangwele ya COVID ebatelaka? Ezali boye, oye. Mangwele ya COVID ezali kobatela baye bazwi mangwele na kokanga kopanzana ya maladi. Soki bato ebele bazwi mangwele kati na biso, maladi oyo ekopanzana lisusu te. Oh, kasi mpo na nini kotya mayele mpe misolo ebele na mangwele, nzokande bato mosusu bakoki kozwa na bango maladi te? Komikosa te, oye. Na oyo etali maladi, moto nyonso akoki kozwa yango. Mpe mangwele ezali wana lokola likonzi mpo na bato bazala nzoto makasi. Kaka na ntango tozali kozwa mangwele lokola nzela eleki malamu to mpe nzela kaka moko oyo ekosala ete bato babatelama na bamaladi ebele na bomoi na Tokata biso. nanu masolo oyo, nabandi koyoka nzala. Elingi koloba soki bato oyo nyonso bazali lelo na bambeto ya lopitalo bazwaka mangwele ya COVID, mbe bambeto oyo elingaki kozala pamba. Bravo, oyebi nyonso sikoyo, mama Epelisa. Tala, naza mwana klase na yo te, papa Mbala. Keba na yo, nakobetelanga maboko lokola bayembaka na maternelle. Ok, yes, mwana mayele. Manaka maye masalemi na AB Communication. Mpo na kolanda to kotelecharge baepisode misusu, tokende bongo na www abcommunication info.